Lisolo oyo ekopesa batu ebele pasi ekolelisa batu makambu ya famille ya solo balobaka singa famille ekatanaka te ebenda bakala ebenda naka kasi makambu so le grana famille ndibena ngai esenga moko o se retirer na ba famille mususu tala ndeko Julien akufi 2 jours avant voyage na ya okende France nani abomiye bandeko na ye babomiye pona nini po akende alingai okende bongo poto ndeko Julien azalaki na salon munene na Bongolo pona nini salon oyo esalike ndeko Julien a kufa ndeko sana salon osana business mo songolo kota awa yaka koyoka po baka mutu kobetela awa ekopesa mutu kuswa ngai elelisinga lisolo oyo mutu apesi lisolo leki na ya suka aleli papa Fiston obeta lisolo opo ya Julien nga kufi epesi biso pasi ya kosakana te nani yango akolobaki asepela kite tala kobaske léopard epesi biso esengo ba misusu maladi esili ba misusu bazunzo to kolongo pona nini léopard banda to bandi coupe d'Afrique oyo mbala liboso bo ndimela ngai to sepela penda ya match 90 minutes to besala ko beta match ya 2 jours ko bandi lelo esili lobi kasi na journée moko kaka to beti match peto gagner 3 esengo oyo nani alobaki azangi esengo oyo nani asepelite na ba artistes et musiciens, artistes et comédiens, bisonnions sont tout au sepelaki, nana sepelaki te. Ah, ça c'est pour rappeler ça à nos voisins. Les voisins, continuez à surveiller les fleuves, car nous sommes encore là. En attendant que nous ramenions la coupe chez nous, vous continuez à surveiller les fleuves. Est-ce que beaucoup de voisins, tu connais une émission ya lelo yoka esengo ya kofi na masindi yoka nanda. Les Congolais que vous voyez jouer là, ils se connaissent depuis le TP Mazembe. C'est des gars qui jouent ensemble, l'automatisme. 90 minutes ne sont pas fatigués. Congolais, vous mangez quoi? C'est le sac à sac qui vous fait jouer comme ça. Il y a quoi? Vous êtes venu en Côte d'Ivoire, mais quand même, 90 minutes vous jouez, vous devez manger quoi? Non, Mathieu, on va faire un test hein, à tous les Congolais là. Oui, allô, président JP Massamba, comment allez-vous? Oui, on a gagné hier, hein? Oui, on a suivi le match. Comment ça marche là à Kinshasa? Oui, en tout cas, n'oublie pas, hein, il faudra toujours demander aux voisins de continuer à surveiller le fleuve, hein, parce que nous on est encore là. Hein. Est-ce que le voisin surveille le fleuve très bien? Continuez à surveiller le fleuve parce que nous on est encore là. Ok, chap. Mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokoya mayanga na retrouve douce tendresse affection epana yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjoro Mbote na bino bandeko balandi ya Radio Loco Télévision bisika nyos tubozwami. Merci na confiance peu fidélité bo pesaka na programme oyo Radio Lokole masolo epai wapi tokuta na kapona kobeta masolo ya makambo zali koleka bongo na communauté na biso africaine en général mingi ya biso batu ya Mangala ozola na biso zali na Bujumbura ozali na Équateur ozali na Bwende ozali na Mbandaka ozali na Côte d'Ivoire ozali na Suède Danemark na Kinshasa partout tala émission na bino yangoyo ebandi soko ebinga merci mingi matondo longonia ezonga epai na yo kasi soko ebinga ite mbala liboso yo omona ngai yeba kabenga ngai Fiston Pelende tata ya Sedek soki mbala liboso omona biso yangoyo na sengi na yo
au s'abonner. Ceux qui s'abonner, comme ça n'a été, qu'on finit bon cloche et notification pour la attaquer ba programme nabiso ata ceux qui mou kete. Na abonné à Kala, na abonné à Sika, to senga kana loko moko yo au partager. Partager comme masolo oyo yaya peut-être masolo oyo yo esungi yote. Au monde yangoza inutile pour na yo mais ekosungande komoko songolo et Sika moko pakala. Est-ce que okomi c'est que bien. Voilà. Merci à Michael Josh, sponsor officiel de la chaîne Oyo. Mutu Oyo Salake, Botela Kabiso Boye, na Esengo Boye, Ernyoso, Tongenga Boye, Michael Josh. Côté la site, il y a Michael Josh, Talaba Rivage, il y a été et côté déjà. Mais il y a hiver pour la bataille Afrique et ils peut déjà ma chaussure, ma montre, votre profil, Nyoso tout, ma sécurité. Bilamba ba sapien pompier nyon surtout ezali ba robe mariage ba chaussures abi ba polo ba t-shirt côté la Michael Josh na ba chaque fois soki ozo côté la site ya Michael Josh te benga biso ko pesa au lien to site ya Michael Josh na numéro de service commercial so service clientèle au Kosola Bongo na batuya Michael Josh. Est-ce que komi c'est que bien que ndakandengo wana. Cette émission fait plaisir à Maman Marie-Thérèse, la première dame de Belgique. Maman Marie-Thérèse Oumela, la première dame de Belgique. L'unique et la vraie. Vous comprenez? C'est que bien. Bandeko anti-poison et Zali. Bandeko ebele bato kokufa na poison. Yaya okoye bate ba kotela au poison kaka pona olobaka kitoko kaka pona ke voyage na Kinshasa ozongi epesi mutema lukunia pona ndako na mo tongi na Kisasa ba kotela au poison benga biso to pia au contact bandeko anti poison pona o se protéger. Est-ce que komi c'est que bien. Voilà. Et que ndakandengo wana ya to ko na mingi te pona le solo ya passe ya Julien et tangisinga ma ya miso soki na telio audio ya leki na ndenga ko beta le solo wana yo pe ko la mais na ko sala effort na beta yango pona yo pe o comprendre le solo kaka ndenge ezali. Voilà. Nous commençons cette émission, mesdames et messieurs, par remercier l'équipe qui nous tient compagnie. Maintenant, là, je vois la caméra. Aujourd'hui, c'est Winnie Larise Pelende qui est titulaire parce qu'il y a Chris Larise Pelende est absent. De côté de la régie, Namonesa Claudine Larise Pelende, Azaliwana. Mais comme d'habitude, sous la coordination, il y a Mamari Naoumbi, la femme à la taille d'une tige spaghetti, ni courbure, ni virage. Je comprends, jalousie, le kunate kendaka, ndengwana. Cette émission fait plaisir à Nanouche Moukoko, dièse 31, dièse appel masqué depuis Brésil na São Paulo. Na bossanité, maman Titi pe na Brésil, maman, bon dia, bon tardi, comme que. Oh, tobe, voilà que ndakandengo wana. Nathalie Wanga, moi si ya pembe, à kota kangungi, tu comprendre, et ça la kandengo wana, yena ya na ye Mélanie. Wanga, que ndakandengo wana, voilà Mélanie Mitonga, Wanga, la bossanité Titi na Luzitu. Comprendre des longues jambes. Voilà. Il y a un petit cas résumé. Il y a match Oyo et Sepeli Sibiso. Na se rappeler sur la époque il y a papa na biso, Koko na biso, Ndaye Mutumbula. Oh acha 9 bina Coupe d'Afrique tilelo Oyo mutaka kolongola ya ngote bisengone ya kala. Vous savez à l'époque ndenga bete l'abso du solo, les léopards, kaka les léopards d'Isaïr à l'époque, les léopards étaient en même temps aimé et mal aimé. Oh, aimé et mal aimé n'est pas fiston. Oui, je vous explique. Les léopards étaient aimés quand ils jouent contre un pays d'autre, contre un autre pays. Mais quand ils jouent contre vous, vous n'aimez pas les léopards. Donc, les léopards étaient aimés quand ils jouent contre quelqu'un d'autre. Mais quand ils jouent contre vous, vous ne l'aimez pas parce qu'ils vont vous battre. Yango na bisengo wana to uti ko mona yango awa na match ya Guinée. D'ailleurs, tu as vu l'histoire à Guinée à Kokaka bisoté. Et puis, c'est qu'il y a tout soit et c'est qui s'y tala audace, entraîneur à Guinée, à se permettre le bas. Je ne suis pas encore prêt à faire mes valises. Et n'en papa Guinée. N'en nini. Tala sika, mukolo moka leli. Bah, je vais là, mais entraîner à l'île de Colamboa. T'as la moi sélection, il y a tout ça, il y a sélection, moi symbiose, il y a match, ambiance, dans stade, et si Kofi Olomide, icône Mboka. Yena maasi na mosi na esindi le ker Cindy Olomide
la match faut mona et ya match ya pas attention match à Congo ta la Kofi tension ta la mama si tension na stade wala kitoko wali ko et là et sengo ya stade et l'équipe va sengo ya concert et mstamo na ndeko wana kitoko ko sakarate ba toi profiter à moni Kofi Olomide ba moni Sindi ba Sepeli voilà pendant que nous Sepeli on a Sibino les voisins n'oubliez pas de surveiller le fleuve hein, parce que nous on est encore là voisins linga kito zonga mais aïe ko comprendre que eux voisins ko zonga te voisins doivent amener la coupe oui les voisins surveiller le fleuve en attendant que nous puissions ramener le coupe pardon en attendant que nous puissions ramener la coupe à la maison voilà on va ramener la coupe qu'on va ramener ça sera la joie de tous les Congos pour nous et pour vous. Alors, continuez à bien surveiller les fleuves. Hein, et ça la rend moi. Est-ce que vous comprenez? C'est que bien. Alors, na soukarango pour la nabongo, na habité moudo à Guinéen, toi à Ivoirien, toi à natif à Guinée, je ne sais pas vraiment pourquoi ah non, c'est pas possible. Degré congolais, à Zolemba, tu m'avais dit 90 minutes, mais les Congolais ne se fatiguent pas. Nan l'obité. Je vous ai dit au départ là. Les Congos, les léopards de l'époque, les léopards d'Isaïe étaient en même temps aimés et mal aimés. Aimés quand ils jouent contre l'adversaire et notre pays. Mais quand ils jouent contre vous, vous n'aimez pas les léopards. Parce que vous voyez que Mabeko Kota Kitoko, t'as la moi Sainte-Zouana, moi Sembe-Zouana, t'as l'ambiance, Barthélémy Babina, Mindea, t'as sali interview, t'as l'équipe partout. 90% à Batou, match Congo-Guinée. Congo était favori. Tout le monde a voulu que Congo puisse gagner. Kitoko est sengoté. Et je voulais que tout ça va divergence. Mais la seule chose qui nous unit, Batu ya Mabe, Batu ya Moulili, Bandoki, Batu ya Nzambe, Batu ya Fayoul la politique, Batu ya Moïse, Batu ya Tshisekedi, Batu ya Bala Wenge, Batu ya Gaulois, Wario, Nyoso tout. Et sangisa qui biso soto ah qui combattait à la guité c'est là qui boilu boaji tunga nani a sepé la guité bisangai kitoko landas ko moi symbiose wana moi synthèse to ça il est lieu et puis to zonga to betela o solo suivez. Les Congolais que vous voyez jouer là, ils se connaissent depuis le TP Mazembe. C'est les gars qui jouent ensemble. L'automatisme, 90 minutes ne sont pas fatigués. Congolais, vous mangez quoi? C'est le Saka Saka qui vous fait jouer comme ça. Il y a quoi? Vous venez en Côte d'Ivoire, mais quand même, 90 minutes vous jouez, vous devez manger quoi? Non, Mathieu, on va faire un test hein, à tous les Congolais là. Test de dopage. Mais il ne peut pas avoir de l'énergie comme ça pendant 90 minutes. Vous mangez quoi, Congolais? C'est quoi? Non, si c'est le Saka Saka, ils n'ont qu'à nous dire. S'ils ont bu l'eau du Congo, ils n'ont qu'à nous dire.
Je regarde les Congolais, je fais 90 minutes de jeu. Ils ne sont pas fatigués. Aïe. Le téléphone portable est très puissant qu'il a tué le téléphone fixe, tué la télévision, tué l'ordinateur, tué l'horloge, tué la caméra, tué la radio, tué la lampe de poche, tué le miroir, tué le journal, les magazines et les livres, tué le jeu vidéo, tué le portefeuille, tué le calendrier de bureau, tué la carte bancaire, et le pire, c'est qu'il a également tué de nombreux couples, mariages, tué de nombreux... Voilà. Fimbu. Chicote à Fimbo. Finale. Notre dream va devenir true. Rêve n'a biché au Koksama. Koupouana et au Kenya na Congo. Après combien d'années? Oui, tu dois Chad, bien sûr. Tobima 3e. Kanami Gita, mais Bissopé. Et pourquoi il y a tout ce Koupouana et Koyana Congo. Rendez-vous. Tu es autre. Beta naye. Mi bongama. Au Bisso. Les années léopard et la République démocratique du Congo. Ma chassène Bemba Kotoyo. Doit ma soie Kotoyo. N'a évité ma roleka wapi. Hey! Léopard au wapi. Oya Bisso. Bokokate. Voilà. C'est que bien. Voilà. Cette émission fait plaisir à Tijon Luchombo. Comprenez comme ça, hein, c'est l'ambiance de Léopard. De temps à autre, nous allons commencer à revenir dans ma dédicace pour cette ambiance. Il y a Victoire, il y a Léopard de la République démocratique du Congo. Voilà. Claudine Laris-Pelende qui salue tous ses amis des Jus, High Jus. Côté Afrique du Sud, on a pêché bien son bote, c'est que voilà, et Kendaka, Ndengwana, Win la riche pelende a pêché ma camarade Naïnion sur tout bote. Elle a dit que bon, mon Ndenge Léopard a gagné, nous allons remporter la coupe Oyo Côte d'Ivoire 2023 et Kendaka, Ndengwana. Voilà. Il y a tout comme là, c'est quand il y a passé na sengi na papa Vanda, maman Vanda Boyo, Kanaba chaque fois famille et sa cellule à base. Oye kotonga nation soki famille et bongite et ça la kambilinga bilinga tout monde ba famille belé ba kola ensemble tangu ba komi mikolo ba bandi ba panzani ba yoka na kasusuti ba kanga ba minemi okotala eske na kibomwana ba parents ba sangisa ki bango parce que moi baba ko ya solo obotaka mwana obotaka mutema te mwana za kana mutema na ye kasi et sengaka ba parents ba sala moi effort moi cohésion les ala soba ba kona bolingo makambo e ko sala mate tala ndeko Julien nga kufi pesinga mutu kuswa yoka lisolo oyo bandeko ndeko Julien azalaki na salon na ye côté ya Bongolo salon moko kitoko bandeko ya Bongolo ba bisolo oyo salon wana ba client moko impossible da salon homme na dame ye moko alaki spécialisé côté makambo ya basi ndeko Julien akanga suki na tembe soki akangi suki aosala midele ya basi koto wakata kasuki ana babasana salon zalaki busy ya kosakana te sikoyo azalaki na cliente na ye moko boye cliente na ye wana mobile na ye aza homme d'affaires asalaka quelque part on s'était on va comme wana te jour moko boye papa wana aye kotika mwasi na ye na salon tellement mwasi wana aza cliente ayaka trop wana pendant que baosala mwasi suki ndeko Julien ayebisi mobali ya mama wana papa mama aza cliente na biso ya makasi yo poani yo okati suki te poani yakata suki pa na biso ko papa habite na okata suki te na nga très bien habite papa yaka okata suki po mwasi oza na cliente na biso de bakata ofele ofuta mbongo te bakatoka suki tellement Julien insistait qui papa na biso avait pas de problème yako fanda nakata suki bakata papa wana suki papa bakata suki toko papa sepela bi oh bokati na suki kitoko koleka sika nakata suki na Victoire kuna bata Victoire bakata nga suki wote bokati ka kitoko lo désormais na kobana ko kata suki awa voilà comment se gagne les clients et yo lingana so ka mbongo liboso tala mninga na gagner client bref bakei papa wana akomi ko kata suki na salon ya Julien tellement bakataki kitoko akati ya liboso akati mbalami bale mbalami satu 4e bakomi ko solasco bien na Julien pour Julien azalaka bongo respect oyebi ka soso na salon pour la ba client il faut moi façon ya kolobela bino batu bwana ba salon bato bozana ba salon
boye bakandenga au traiter ba client et ça na mso bazaka ba insolente yo client zo ya pa na yo kokata suki kokanga suki osana baloba ba be okokimisa ba client mingi ndengwana osana salon mutu ozo kimisa da kolo salon ba client pour la nini langage ya mabe est-ce que komi to solika ka pembe tellement Julien qui trop gentil na masolo ka de bakata suki papa on a dit Julien Boni au salaire d'un hôtel non en tout cas on a salaire à l'ambassade du pays bon en fait la salaire à l'ambassade t'es mais la coopéraka na bah ton ambassade il y a France et qu'on sort comme ça visa et ça a un petit problème jour où on connaît pas tout international la commission visa Schengen on connaît pas tout oh Julien a dit c'est vrai mais on a pas l'engagement que dans la porte non problème mais tout ça dans bon on a yo ok au fil du temps quelques temps après les gars un mois 2 mois 3 mois boyer Julien a eu passeport na ye apesi pa ya papa wana na ba mbongo ba sengaki papa wana ke bref abimisa la Julien visa ya Schengen mais ya France le ko na ba c'est qui visa bere yango Julien daki na salon na ye sur salon daki busy azalaki na mbongo osakala te donc ye pa na ye emo disungi ya famille mais Julien azalaki na balite azalaki na ya dans le en fait famille ba Julien bazalaki 6 wala bazalaki 4 garçons na 2 filles. Il y a la il y a les bosseurs à Mukolo à Sabala, il y a Mibale, il y a Misatou à la qui Moisi, 4e Julien, 5e Mobali, 6e Yasuka, moi na Moisi. Donc 4 filles, 4 garçons, 2 filles. Tant que Julien, quand on est à la garçon de sa voyage, tout est coquille, à mon équipe, mais la route capé salon Oyo. Na jimbongo na baki c'est que que na poto na que ça vie na kuna te tout le monde bolingo ya famille za la ya Julien za la ko la Joseph ya famille na bango bolingo za la ka habiter na okende boité azaki na mbongo mobo azaki na mbongo na ye oyo asana ma voyage na oyo ba substance au na poto ka oyo tikali abengi famille mobimba ya na banga liboso tina leki na ngwa mwasi ya shuka AMC bango bandeko na ngai ndenge zali awa ngai visa na ngai bimi nazo kende France na kende ko luka ko banda vikuna soke simbi boyebika na simba ka famille bo pesa ngai moka koswa Julien okende journée non okende lundi donc Julien fera kende dans une semaine bon Julien abina roti ka bino ndeko ante encore j'avais prévu quelque chose aji ba mibali ya la bangali boso apesi $1000 ya mibale apesi $1000 mobile ya msuswana apesi mo ya lekre mobile apesi $1000 chiko ya na ya mwasi apesi $3000 pa bana mibale bana basi ko mibala bino bana basi na mbongo ko pesa bino ti ndenge déjà bosala kananga la salon wana na kabeli bino bana basi ya na nga mwasi na leki na nga mwasi bo bunda kana salon o ya landa li solo très bien bino batu bukanga makana famille bino batu bo tika ba business pa ya famille po batu ebele ba kufa pour ma famille landa li solo papa fisto o séparer fisto na famille na séparer pour na famille na zo penio kaka pona oyeba est-ce que comprendre tout c'est nga ba jem talande ko malambu Julien ndenga sa de répartition tanga si répartition a pesi ya na bango ya liboso balobi tout temps comme on a été à $10,000 wala ba mina sa abi jamais okoka bola mbongo boete okopesa $1,000 te opesa $1,000 ngai na mwasi na bana 4 opesa $1,000 opesa $2 mois na bango basa na basite bana te jamais opesa $2 mois abi oh mais ya na ça obligé na pesa mbongo te na taille no la famille ngai to kola na ko tika blonde ngwa te na ba mbongo se ko kina okela o eza mo bextrait na bombaka na pesi na kabelio eza obligatoire ta bi jamais il faut bandela o kabola mbongo oh na ko bandela ndenge ni habité il faut bandela o kabola mbongo oyo abinga na bandela tina kabola ndengo wana so lingite otika bi oboyi soki o bandela o kabola mbongo te yo okomona oh na bandela o kabola mbongo ndenge nini on a besoin bon on zimbo wana boa kele zwambongo na yo abi yo na pesi yo bon na kabelo $1,000 ya $1,000 na kisasa na kabelo $1,000 lekina yo kabelo ngade ya combien ça va soko boy na zimbo na ngai oh yo okomona kende poto na tala yo kende poto na tala wala teli une semaine pour Julien kende poto bi kende poto na tala yo ya to ke baka na maloba mususu bisala bande ko na biso maloba mususu bisala ka bande ko to bana
okoki na kozala ndoki te me bandoki bazokodia basoki basimbi maloba wana mabe ekotaka bandeko. Julien azwi mbongo epesa mbongo na ngai oloba na ngai na kokende poto te oza nani esi oza papa na ngai oza papa na ngai toza nde ndeko na ngai wa papa na ngai te oza papa na ngai tokobodinga jamais kosala ngai eloko moko te. Julien azwi mbongo wana $1000 wana akaboli yango 500 apesi ya ane moko ya mwasi oyo ape mon salon zwa 500 legre pa mwasi zwa 500 bo bakama masalo yeta boy avanda na ye yani aki abi yo sangani na ndeko wana nga mukolo benga awa ozwi opesi nga ndeko wana bango soki bokaboli mbongo malamu te bokomona nga na kei akei bila keiko yaya bato mokili makambo minga nga na lelio mama lokola maseki balali lobi na ngodo ezaki na moyi leloti balali na tongo boye Julien Lamuki amo lokola ba ganglion ebimi na nzoto ba ganglion qu'est-ce qui ne va pas boye MC bayana ebote na bloke ebimi na nzoto bloke ebimi na nzoto boye zani ba mbombo boye ngani baya ba bulo mabia c'est que grand frère ça na misala mabe baya bisina mama bango mabi mais moi no ya kosa na makambo ya boye ndenge ndazi makambo wapi sans kutu bakende kotalisa ba bulo ka ndengo wana kaka baloba ya lobaki lobi na ngoma boye se manifester baya msusu wana na ba leki msusu ba memani na ndako yana bango baki koluka yaya pona nini yo bisema lobake ndeko na biso Julien akende poto totala ye tala siko ba mbombo miye boye ngeni olingi ni ote na sina sa gwino boka mbongo ama malamu soki boka bola ngoma be bokomona bino bokosa de mona ngate jamais nga sala ba lebele bo ba lebele na yo tali bongo atende ki bota ba lebele ndingo wana obi je tala na kata fa bolingo salaka ba deux grands frères wana bana mbali wana na mbadi kononga basi mbala papa mama yaya biso na $1000 ngo bandimi na bango oya mobali mbali wa balongoli $750 et ça li combien $1500 ba oya basi wana obatiki bango salon balongoli 250 ba pesi et ça li $2000 ba pesi ya na bango yaya zwaka oyo tika bakambo salon ya bina ko zwa yango te ngai fo pesa nga $3000 ba pesa $3000 c'est dire que $3000 on se fallait ba pesa yo bisto zwate to ça na mbongo ba pesa ote mbongo so nango yango please tika ndeko ndengo wana ba ekolala ba ke l'hôpital lobi nango wana malade ko makasi ba zongi suka bino yaya mbongo zate ba longo de lisusu ba $200 ba tikena ba 50 ba pesi yana bango ba ça c'est quoi $2500 ba pesi abi bon ça va to pesi $2500 oyo $500 wana to kolukata sima to pesa yo tika makambo wana ça va première te ngasa na première te ndeko na ngai boye na kantina sukolo maboko yaya ndoki ayeba ka ko bebisa ndoki pa bongisela ka difficile ebite est-ce que ndoki pa bongisaka yango ba o za ka na voyage na ye azo bombango ba za na réseau er moko yango mala mto azo sala voyage na ye avant dini a beloko moko te discrétion ti bo stuka boy akoma mama na mikili akoma mama na Afrique du Sud to sala ko munene mala moko ba za na réseau er moko po tuba tube mama ndeko Julien ba tuba ndenge mabete eza famille na ye yaya asa ile ko ki tok o ba te bele ba sala ka yango te aise bongo nga bassin azui bassin asokoli maboko asaki alobi no o azaleki na ngai ngana problème na été akende poto asala ba connexion normal moi si vous êtes 2 jours Julien voyager était 3 jours pardon tango alobi ndengwa ya kozonga Julien la da tongo nango alamuki moi bie ba pota essaie de le kauki moi ndambu mais moi ba sécurité ça na ndengwa ya na une semaine kaka avant ndengwa wana tango kozonga alamuki ndengwa na sima bango mama na okibi la mela ngai na Thompson na lituma ba sombeli Julien ngai Thompson ya minene mama mbongo ba lambeli yango ale yango na lituma bazaki bangala na lituma bangala te et 2 jours ouais ça samedi dimanche lundi faut Julien Kendi ouais parce que to ba lala sikoyo samedi wana pour batangela dimanche Julien Koufi loko la maseke papa fisto ya la so Julien Koufi tango ko Julien Koufi na tongo boye
kolela ndenge otali ya Julien ndenge alali na mbetu ba pota le mec bagangiro et silinyo c'est normal le kola muto alali pongi ba kele hôpital wa bino ndeko na mnasa ya okufa ndeko akufa pa ni pona kaka akabula ki $1000 matanga bandi kolela chiko imutu fala ke le lobby lundi akufi lelo tango akufi seconde ke na ya Julien akufi koso ya na bango ali bosora ye mbangu. Oh, wapi billet ya Julien na passeport na ye. Oh, ok na mo wapi. Legi na ngwa bombe nga bibina passeport ezate. Oh, bo pesa nga passeport wana billet. Nga ifola ke na pesa Julien poto ne ko kufana ngate. Nga ifola ke ne ponga na mo ali boso na ndenge nini ya tala makambo. Tala ba famille mususu. Ya soki ba pona ko bota na famille, ne ba te ba pona ba famille o bota na bango. Ba boy pe ko pesa, pas fisto to pesa e passeport to bomba yango. Ya la bonga bibina bo bombe passeport wana bo bombe yango oyo moko na bino olunga aka pesa pata Julien aka ne poto bokene to mona bino et si ka bomba yi passeport wana na billet oui billet là qui ouvert visa là qui a 3 mois multiple entrée tangu ba kundi Julien sikoyo baza famille témoin ressemblance. Les qui a Julien, to ya beaucoup non, ça va moko akende na ye. Pour papa oya sunga ke na visa, na ba clé na yo ba ya ki peut si passe ba bino proméate, bona ressemblance. Atale ki ata ya ko ke na personne akolika na ye. Tant ba kundi Julien, 2 semaines après, 2 semaines et demie et bata le sika ba tchaki passeport, la billet, Luka passeport. Passeport est disparu, on a la billet. Papa Fisto, les Cabo Salamaki en septembre année 2023 Oyo. Na péché histoire Oyo en janvier awa. Parce que quand on a janvier le 31 janvier, na bête on a février awa. Tout le monde est en moté. Papa Fisto, tu es comme on a passeport wana kaka na janvier awa tango visa ese sili expiré billet pe koufi tout le monde est passeport et si kaka la totia ki moi tu es comme on a passeport ali wana. Nani ali musa ki amu? Est-ce que ils dit un grand frère na biso tout nini papa Fisto ils dit makambo ya famille singa ya famille et kata na raté mais ben dans la kambe makambo susu foloba beta lisolo oyo komi la famille na biso pour openye bande ko mususu mais kombo ya grand frère na biso kotanga ya ngote bande ko ya yolo ba yebi lisolo oyo bande ko ba quartier ba bumbu e inda ki ya osato ba bumba yoro ba ngabo ba yebi masolo oyo pasi ya kosakana pas Fisto tala eloko oyo ekomeli na libote na biso beta lisolo oyo pona opene batu po mawa mokili oyo mawa te yo obo mandeko na yo kaka pona voyage alika kende poto est-ce que soki muta kei poto akeko bonga ngakuta kaketaka ndenge ya Julien abise mama poto parce que ya Julien na bongolo wana salon na ye biso zaki na mutaka muta okende poto akabela biso ba ya ya so $1000 atika so salon ata yo mosa na bongo ndanga nini pour aller ngoko le poto bo papa pété mais hélas mbongo oya jinatika tozana na mbongo belé pa fisi na ko so monta te betika mbongo belé ali ngoko na poto na mbongo belé na kuluba yango te taraka mutaka bla $1000 $3000 atika na combien mais ya na biso akufika kaboy est-ce que eza ya liboso mtabomie azana bakisi toza maloba na yende et salike bandoki bazwa balia na biso mais bote la comportement ya moto est-ce que comprendre wazo ka roba yango moto samba kana maloba tena ba geste tala ba geste na ko salama est-ce que ezali yendoki to ndokite to kangi ya rabsa liboso ndokite mais tala ba geste ete ya bino yo moto otala biso soki ozana kawana na famille talaka po mabe kokota bisolo ya pasi Julien azana sama belé akufi pona nini pona fakumputu alinga okende poto alinga sunga bandeko na batika na biye metana nege tourner ya liboso azana bande belé sur 4 alinga ba pesa $3000 voilà baninga balinga batika na nini pasi ya osaka na te lisolo na biso esuki awa ya partager lenga lisolo oyo peut-être yo moni intéressé ote au moins lisolo oyo pona yo eza inutile mais tant yo ko partager ndeko oyo ko lisolo oyo peut-être ko sunga ndeko moko songolo esika moko pakala to partager lisolo to partager et puis to s'abonner ko ya to s'abonner s'abonnez-vous papa maman yo tala kabiso makasi ya moi je tala kabiso makasi mo s'abonner raté to bitu ko mara na 20000 abonnés pa mebeleti opération jusqu'aux 20 000 abonnés, ça n'a pas fait plaisir. Ça là, papa, c'est avec plaisir, 20 000 abonnés. Vous comprenez? C'est que bien. Voilà.
Merci na Chris Larise Pelende, bon réalisateur de l'émission Oyo. Il y a une assistante de Larise Pelende qui était aujourd'hui principale de la caméra lobby en Opo Chris était absent. Merci na Claudine Larise Pelende, la fille à papa, de l'autre côté à Régie Kuna. Merci na yo. Merci na Mamari Naoumbi Larise Pelende, la femme à la taille d'une tige spaghetti, ni courbure, ni virage. Est-ce que vous comprenez? Voilà, bande révoque révolution culturelle. Oyo, chaque Congo, a pas cofondateur, tout ça là quelque chose. Au moins, on a par-ci par-là, chaque Congo, on apprécie, mais contribution à tout le monde, bande théâtre, chaque Congo était là pour la Bosuka, Bosunga, chaque Congo, Akundamana, honneur, même si l'État comme Sambo, même artiste, Oyo, chaque année, on a bino, pour ça là qui est Akundamana. Honneur. Voilà, grand merci na président JP Massamba, grand merci na l'EP Liverpool qui est au four et au moulin pour la réussite de Matangawana, l'EP Liverpool, on est ensemble. Merci beaucoup. On se retrouve prochainement dans le numéro de Radio Locolé Masolo. D'ici là, portez-vous bien. Santé de fer à tous. Chap chap et tchala. Tika totondo mwana mboka patu oyo asali bongo compagnie ya sécurité lokola kaka bakonzi ya mboka balobaki kolingaka te ozonga na mboka maboko pamba ya yo za diaspora ofani na libanda ozonga maboko pamba. Non, nous devons créer les emplois. Tala patu a créé compagnie munene soki ba compagnie ya sécurité zalaka ayeko baksa moko likoba ba compagnie ya sécurité wana CMS Cruche mondiale sécurité. Dans la cruche mondiale sécurité, yo moutoussala ba activité na yo, ba église, ba école, nyo soto olingi, ba sécurité à solo o bena ba vimba o soki likabozali, ba yaka intervention, na ba équipement ya haute technologie et outil bongo États-Unis d'Amérique. Donc vous contacter cruche mondiale sécurité, oyo na moins cher, ba couper sur ba service ya kitoko. Escorte au salama VIP protection na moins cher. Alors, Bobenga, cruche mondiale sécurité, ce que vous avez le numéro de Bango, Bobenga, en contact, la cruche mondiale sécurité. Ceux qui vont signer contrat, beaucoup soit gratuité à jour moko félé. Comprenez? Tala, ma promotion Oyo, cruche mondiale sécurité, Asali, Pona, Bino. Voilà.